Kambo ya tata, mwa na pe tata molimo santu. Tolandi mate na bisu ya mokolo elelo. Tata pasteur, abandela ki na nzembo ya bayuda, akei na mibeko, be mikanda na ya suka, toyoki, tobomba, pe to sale la yango. Mutu nyonso ya legyawa. Makamu nyonso yo toyoki. Eza la tata secrétaire. Eza la tata chicote. Eza la ye tata de la ville. Oyoki oyo. E salio na kati na motema. To bomba to salela. Oyo asala kamusala. Tina nini ya salela kamusala. Pona kozwa lifuti. Bisoni yosu to tiki ba famille. To tiki misala, to tiki makamunions, to matingomba ya Yerusalemi. Yerusalemi etondi na miel, na le. O izaliko, kende na mokili mobimba, suki Yerusalemi te, mokili kozala na pasi. Kuna na bayuda, na Yerusalemi ankala, ozala na ndaku. Oza la wapi, na tango, pasi ezuyo, toza na likambo, olingyo sambela, elongi na yo kwetala na Yerusalemi. Na tango atali na Yerusalemi, nyonso ya kosenga, akozo yango. Lelo likambo munene yeli biso. Toyoki Moïse, na kati na matei na ye. Toyoki mpe roi David na kati na musala na ye, roi Salomo na kati na musala na ye, nzela wana nkolo Yesu aye kobima. Tango nkolo Yesu aye kobima, apesi nde bilaka. Bilaka ya ndenge na ndenge, oyezali ke biso oyo lelo tomonani bato. Eza lokola libanga, mason abwaka a rekipere yango. A tiango na fondation na point pour mon tenir sur mon ayango bisou kolo Yesu ba memi si ekulusu ye wana za mokene na mpasi na ye kasi ba moni mutu moko ya mwindo baka matie mbala moko ba memi si kolo Yesu kulusu nanu wana soki na ikeke ya liboso olonga kate, yami bale, olonga kite, yami sato, olonga kite, oyo yami ne, salamakasi, olonga. Pambate, oya liboso, to bebi saka. Oya mi bale, to sakate. Yamisa tu toyoka kite. Me ambalo sala makasi. O bebi sate. E otosa. O yoka osale la yango. Makamo misa tu anande toke nango. Tuzali batu. Ndenge nini. Okota na bokonzi alikolo. Nzambe liboso oyo itikali okozo yango tozala lokola nguba oya malamu to lisango ya malamu nguba sokeza ya malamu oloni yango ekobota ebimi me oya kokufa oloni ekelibela yo pona kote nini ya malamu to ya mabe okende libela ou bien ebima pourtant kolo Yesu akoya ya suka oyebike mutu na mutu na musala na ye asalaki na mokili tango ekoki pourtant nyonso tuzo koyebela ngo mpona nini kana mwanzambe mulobi mukolo suka mikolo wana ya suka ekozala benda bika
Est-ce que tous les noms de ton commune à Kati à Makamouana, ils ont été Mokili Ningani? Maman Soukazana Mukumba, passe. Mukoloye a pokiti sa, passe na ici. Sikawa, Mokili Ango et Ningani, passe. Tout yoko sa, Nsinsani. Tu es quand on a eu le mena passé. Ma singe n'y a pas ma bé et sa colanda. Ah, na mona kinde kona yo eh, on a naringomba kenda ki acha kimbongo bele. Mais awa bino bozo ku fanzala. Que go funa na bande kwa famille. Mais va éviter oyo yo zo ko bungisa. Yelu selemia. Oyo ba koko ba moni na ki passe. Lobi na meka ki ko simba bisika moko. Mais na zaki clarté. Yo moko sala recherche. Ba ye ko koloniser biso. Mais avant o ba ya ki ko kota na mokili na biso, ba mona ki oyo ba mona ki. Ah! Me batoyo bazana Nzambe. Na sima Nzambe. Bazana biloko oyo ezalike na mokili mobimba to tamboli ezakaka na RDC tokosala nini pona ba mokili oyo poto gane yango na mega kituko touche na 2006 nini zala na pardon na 1906 nini salamaki 1907 Nine Salamaki. 8. Bamonique a Nzambi a Tibango K. 1909. Bayeko change méthode. Ba démarre bien. Kasi na 21. Likamboyeko Kweya. Oh, mais moutou ya outi wapi. Ayeko dérange biso. Alors pour nous aussi, ça m'a kamboye photo kangaye. Ya lobi atabo kangengaye. Eko salama. Taibo kangengai eko salama. Basali tu akufa. Boloko yali wa. Yali bela. Me. Oyo eloni tatanzambe mutomokili akobimis. Ako kokate mupikula yango. Yango to yuki matei. Ya butu moi oyeza koleka. Butu zala makasi. Promesse ya butu. Okomona ke afa. Me ya Nzambe. Atai umeli eko sala. Siko Nzambe azo kotala bokasi na bino. Eske batoyo. Bako lemba. Bako suka na nzela. Pe ekamonanga eske ba komisango tina suka bana bilembo bazali baponami bazali oyo batanga mape ba komona nkembo bazali kolemba te kambo suki obandi yango silisa yango tango bakoko babandaki ata bakufi. Lelo de Monique, chef de l'État. Mukonje na biso ya mbok. Alinga sala, révision à procès. Me batouana ba koufakala. Me tango ba yukike, li kamuna bango, ba salaki. Ba lingi ba kandisila bango, kuna bazana kembo, bazana esengo. Kolonga ya mwana mutu. Bango wanande, Pako kota na mokili ya sika, mboka ya sika. Mokili ya sika, mboka ya sika, eko zala ndenge nini? Eko zala ndenge tuzoko mona te. Pasi. Batu wazoko loba tuzana pisengu, Esengu ezalite. Eske lelo kolala, esku olamuka bien? Lika mwekoye la yote, nini te, motema likolo, ata olali,
pongi kokatana ake oke na nzela zotambola eske na kozonga kasitia elikia na uyo na nzambe nzambe tango kukotsa yo na mkili ya sika ya mboka ya sika ya kembo kosepele ezali e tosala makasi kambo ya jeteki likambo ya dirigeant ba mouvement nyonso e banelaki ndenge nini na liloba ya 21 ya tata Simon Kimba. Tata Simon Kimba ba invité na Gombe Lutete na ba missionnaire balobi mosala na yo tomoni yango tondimi kasi oza na mbongo te ya kotonga lingomba ya lobi non nga na kotonga lingomba mbongo na ngai batu alo na 5 ans na fete yo toyeli lokola ezalaka na 59 le 24 toujours mikanda ba papa ko banana 60 61 62 banani baza kotonga lingomba ba mouvement tsinsani komekana yo jeteki yo dirigeant totala soki nani abogani ebengami tsinsani mpona nini lingomba etongama oyelobamaki na 21 mbongo na ngai batu elelo tomoni réalité batu bauti bipai na epai tomati na ngomba yerusalemi kosala ntsinsani mpona kotonga yerusalemi eske nzambe akosaki mpe nzambe moto aza na raison na makambo na ye nyonso atindaka biso ezali teke représente moto azotinda ngai pasteur moto azotinda ngai tata sere tata longi ebanda kala na 21 zala makasi na mosala wana mpe na bible ezali mpo emonanaki ete eske lingomba yango ya bayuda kaka bia ndenge nini me bato oyo bazalaka mosika na bafrontiere atindi eloko na ye ekoma na yerusalemi na yerusalemi ya kala elelo mpe esalamaka bato ya mikili na mikili batindaka mpo na kotonga yerusalemi bazali ngai nakoki mbongo te natindi eloko ya kolia nga mpe eloko nakoki yango te mbongo mpe nakoki te nga moko nake komitika ata libanga na mema ata brike na mema ata mosala nini nasala mpona nini yerusalemi etongama toyoki nyonso eleki awa kolo yesu aza kotambola na tata moko kombo na ye simon na 21 aye kobimila ye awa na pesi yo mokumba ye aboyi na ye sala aye kondima mpona nini loposo mwindu ezalaki na mpasi ntango na 21 aye mokili eningani nani lisusu wana aye kotia bakane na makambo na biso na misala na biso tolingaki tosala me emonanaki ete loposo mwindu mpe ifo asepela lisese ya papa mfuma longo bana misato ntango tata na ye tata na bango mama na bango bazalaki na bomoi bazalaki na difikulté vi ya pasi makambo nyonso ya pasi kasi tata akufi mama mpe azali te bana bake kolala bakundi tata na bango bake kolala sikawa tata ayeke komona bana na ye bokende esika boye bamale misato ezali wana me bamale wana soki bomemi yango kopema na nzela te kotelema na nzela te
komela mai te kofongola te te na ndap ofongole ndako koti okitisi après ofongole yango balamuki moko nga na loki tata tata alobi na nga boye mosusu mpe alobi nga mpe naloti ndenge kaka yo olobi yango wana mosusu alobi kaka ndenge moko bisombisa tokende bakei kuna bakei bake komona yango mwana na mwana na makasi na ye atomboli atina moto nzela yango wana mwana liboso ye wana oh, mwana liboso azalaka makasi pasesi akoli ya mibale mpe akoli aza kolanda ya misato aza kokendene ya malembe malembe na nsima oyo aliboso amoni kino mpe eleki mingi eske tata alobi ya solo ya ndengene deja si atelemi mobeko wana ekweyaka te ekwe nini ati ye mpe alobi totelema te tofongola te tomela mai te ye deja akitisia akei komela mai mibeko nyonso akweisia aye kofongola yango ekimi ekei mwana arate sikoyo na kosala ndenge leki mpe aza koyambama kamati mabanga acharge yango akangi leki na ye ye o leki la makambo tata alobi eza ya lokuta tete ya lokuta tala ngai yango o no tika ngai fendefe akoki yokana kitisa akitisi mela mai ameli mai mibeko ekwei fongola bata biloko ekimi ekei ya misato aye alemi me telemana ngai na kotelema te kitisana ngai na kokitisa te mela mai tala makambo ezala ngai eloko moko te mwana basali tu aleki esika bango mibale batikalaki makofi etamboli yokosi ngai yokosi ngai alors suka nango nini oyo ya moke mwana nzuka alandi ndenge tata asalaki alobaki na ye akoti na ndako akitisi yango akangi baporte bafenetre afongoli azwi bomengo lisese ya papa ya ngenda nani ayokaka yango te kanga motema ata kopasi ezali ata mai ezali ata peme esali mpasi kontinue mpona nini tokoma na esika wana ezali ke tosepela batata bazaki bapapa na biso nyonso batata bateyi biso moko te akosali likambo batata na biso yango tozali kolandela zala sur ke kosepela ekozala tosimba kaka oyo baza koloba na biso 2007 tolobaki ya démarrage 2008 na kati ya démarrage ya misala na bango kasi tokendaka fete oyo ya papa mfumalo papa ya ngenda na lukulu esika ye asalaka aksidan na fete wana ezwa minzelo mopepe bandi nayebi te soki ya banani soki ya bajeta te soki ya banani me alingi nayoka yango mopepe bandi eske yo motu na serke na pardon kesi na yo na motu tokokwea na mopepe wana ou bien tokokomisa ngo na kati na ndako motu na motu azwa leso matei ezali kosopana putu moi mpo nzela efungwama lobiko emonana mopepe bandi nguba oloni yango ebimi lisango oloni obimi oyo akokufa bima te kolo yesu aza koya mopepe bandi mokili eningani oza esika nini
on a jamais na yebite etali yo wa biso tozo kende Mokilimotunie, Papa, Mokilimotunie, Sohe,
2009 hier. Ah, le 27 avril. Aïe. Il faut que quelqu'un fête à la macasse. Bah, tu vas vous dire, pas, il n'y a pas. Il y a Nicolas, va foutre, foutre, va m'en soua. Kambaye, Tony Nabati. Et c'est moi, il y a ni Nicolas. Non? Maman, il faut que je me souka. Amata n'a qu'à. Bandi, il va lui décider. Amata. Marie Bakal, banini, banini, banini. Mama yewa na amati. Ah. Nini nsusu? Letalubi, oh, bongo mama na biso amati, tokotala ye pamba. Medaye na ye yangoye. Mama kimpa vita pe medaye na ye asalaki. Oh. Kosepele ye. Ah. Tuzo tala kaka. Nini wala tu? Po? 2010. Oh. Tuzo la nini? Puisque tu l'as eh bien, voilà maman Mati, va cocotte en andam, l'ingomba pour le vinil. Ah, va mozole frère Salam, kaka mamate, bangomine, bazakuna na akati. Va mozole yakate, eye, l'ingomba zosala. Va cocotte na bisou à mon épasse, to sepeli sa bango. Ce qui bango va sepeli, bisou peto va sepela. Mou pepe bandi. Si koyo eh mukina na biso na 60 nde 2010 nde 50 ans apo kolwana ikoki tolanda mukonja mboka robi a simo kimba na miso ya mukonji ya Belgique wa sikaba tunyoso bazalaki tomoni Bilaka oyaba koko balobaki mukulelani totala ero national nzambe akumisa zwa lukumu elelo tokomi revisa procès mutu mwindu tozala kabatu te libanga ebwa kama lelo balokoti yango batia mona coin ya fondation tozala kabatute bakoko suki basepeli biso peto kosepela nzembo mupepe bandi tozali kokende tozali kokende na kesi na biso na mutu oyo bandembi deja se baliemi bakitisi yao mengai na yo tozokomema babengi Yerusalemi toye basala boye te comme ça on a souka. Donc si d'ici n'a pas de tatamana, peut-être que nous sommes santé. Amen.